Kefi ya nila nyo muzulu. Na kombwa tata mwana pe tata mulio mosantu. Tokolobela mwa makamu mike mike oyo tokoki kolobana mukolo mwa lelo. Tokobanda na Matei oyo touti koyoka awa. Ba tata pe ba mwamon, ba kimbangiste. Papa longi auti kote ya biso awa. Alobeli biso na tina ya prise de conscience. Tango nini bako senga kana bato po ete bako kakozala na prise de conscience. Tango nini bako zongi saka bato na prise de conscience. So ki, conscience na biso e bandi ko bunga nde bako rapela ka biso po ete toko kakozonga na nzela. Batata pe ba maman. Soki moto azali koteya, moto azali koloba liboso. Tango ozali kotala ye, ozali kolanda ye. Salaka effort. Nyonso oyo elongobani te kotisa na litoyi oyo bimisi. Me oyo ekomatisa kondima na yo poto ye kati na ndako ya Nzambe. Oyo ezali na benefice. Pona kondima na yo, yango wana retenir po ete koka kosali sa yo. Na mokolo asuka ozwa lifuti kitoko. Batei biso ete toko kakozonga na nzela. Papa alakisi biso makambo ebele oyo tozali kosala elongo banite na lingomba ya tata Molio Mosanto. Mokolo mususu nazalaki sekretere na paroisse moko. Tovandi na pasteur responsable na bureau. Pasteur responsable na Kinshasa zoye bisanga iboyi. Alobi papa sekretere. Na kamwe, nazalaki na katia bus, na uti centre d'accueil, bandimi mou bakoti na katia bus, ba mona kingate. Bazo yemba banzembo ya ba artiste oyo ya libanda, koleka na kamwe ba mone la ngu wapi, ba yebele ngu wapi. Bandimi ya kimbangiste, bana ya paroisse na ye, oyo ya yebi. Me bazali ko yemba banzembo ya mokili, oyo, banzembo diti ya mokili, oto benga mokili. Bazali ko yemba, pona ye papa pasera mona, baleki meme batu ya libanda na ko yemba nzembo wana. Makambo, ba uti kote ya biso wangu wana. Tozali bamokili, kasi tozali namokili, me tozali bamokilite. C'est ce que baninga ba traduire biso, po ba yebisa biso na mokolo mwa lelo. To bongisa bisaleli na biso. To kreye difference na baye. Oyo tozali komona na libanda. Po biso, ba bengi biso, bana ya bolingo mibeko pe misala. Na kati wana ezwami makambu ebele to bongo la bizaleli na biso. To longwana ko na ba distraction. To longwana ko swana. To longwana ko bunda. To longwana makambu ya pamba pamba. To tia objectif na biso liboso ya kolanda papa Simo Kimbangu kiangani na solo. Na esprit na banzoto na biso mobimba. To tale la kaka ye. Nde tokozwa lobiko. Batata ba maman. Yango wana maman na likambo pona biso. Tango to yene esika to yoki matei to saleli yango. Nde moko na suka tokozwa lobiko. France oye! Oye! France oye! Oye! France oye! Maboko makasi.
Na simana wana nde toko senga na mama na biso. Mama conseillère directe ya mokonzi ya bule, mama Marie telema po biso bano topesa yo mbote ya loku.
à travers maman conseillère direct naïe, tu es bisou côté de Kamona bisou. T'as la bisou, t'as la koufa, t'as la malade, t'as la passi. Batumisou Bazaliawa, ce n'est pas non seulement que Bazan Mikanate, mais ils n'ont pas aussi Bazan Mikanan, Bazan Misalate. Batumisou Bazaliawa, ils n'ont pas seulement parce que Bazan mariage fait, Bazan a mariage, mais ma côté zate. Batumisou Bissou Bilobouana, maman, Yébisa Tata Nayo, Yébisa Yaya Nayo, Yébisa Deki Nayo plutôt, Yébisa Mokondia Boule, Tango Bosololaka, Pompino Bosololaka na téléphone D, Bosololaka B, na ma bonne Lina Bino. Ce qui est tout seul, c'est que nous avons une binote. Nous avons une binote, mais nous avons une Bible qui est une binote. Nous avons une binote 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 qui est maman, tango bozali kosolo la tango bokovanda ka tango bakoya ko visiter bino bokota likambo na biso. Bokota likambo na biso pour être tozwa ba solution na mabala na biso, na mabota na biso, na misala na biso, na ba activité na biso quotidienne, pe na ba projet na biso. Poto tonga yelu selemi bien. Poto za la lèse, po l'air tozali koya tozali pe na lolendo. Tokei pa ya bolimbi sangai mwa muke, tokei pa ya moko kati na bango ba conseiller ilongo na delegation. Tokomi conseiller wana zo beti la biso masolo ya kitoko me ezoko ta bien te po ezo umela. Alubi na biso to bandi masolo mbala moka la kisinga alubi tel que yo na mboka na bino na ntimanti. Sous-sol nion seza ko bebe za na ba matière première mais tozo mona ngote papa. Sol n'a besoin de ciment, ni on se tourne dans la matière première, maman yengo yé, on a témoin. Mais tout ce monde en côté, beaucoup de l'icam, on a biso, bopé sa biso, tout se pela. Pour être mon goût, n'a qu'une façon, ni balo bake, bana oyo, neige, bazo kende. Verglan, modèle, bazo kende, moula, bazo kende, moi, bazo kende. Nous sommes à l'itombe, zalaki, tout yébi que zali. Mais ce qui peut passer, c'est qui. Oyo bako kwa monte mate bako bunga ka yambo ete bako kwa bunga biso tozolo ba po na mukanda na bino bolobi na Ezekiel 33 biso tozali ko beta tangwa to ko senga pe pai na bino po ete bobo msila biso na mwa tangu moke po ete ba yoyo bazali ba faible ba bunga te na kombwa tata mwana pe li mosanto amen. Amen tika toko kwa ko pesa nzambe na biso mbote pa ezali azoyo ka biso. Na kombo misato ya bule. Na kombo tata, mwana, moli omosante. Tokopesa mama mikro po ete ako ya kusia misabiso. Thank you.
kondela. Na bolingo na bino misato tata mwana pe tata mulimo santo. Papa nini tolo bana mukolo mwalelo mwale 11 février 2024. Ya solo papa butu tozalaki na biso batu pamba. Tozalaki lokola bawei. Eza la mwana muke, eza la mukolo. Riche ou pauvre biso nyonso. Tolala ki pongi. Ya makasi. Me lokole sepeli saki on zambe na biso. Ola musi biso na tongo. Me mingi tozalaki na bango na butu bamoni mukolo mwalelo te. Papa, merci na nyonso saleli biso. Mingi to yene siko na ba pasi ya ndenge na ndenge. Ba traitement ya ndenge na ndenge. Papa nzoto maladi ko sala kate boyebi yango. Nzambe na ngai. Toyoki matei. Ezala kande rappel bako sala kabiso tango nyoso toko yaka nesiko yo. Pesa biso makasi papa to sali la yona solo. Posa na biso ezali kaka te to sala kamabe. Monguna nde akotungisa kabiso. Surtout to komi na tango asuka distraction ye makasi. O nzambe na ngai. Bana na yo bazali kolela. Soki to tali yo ezali koleka kuna na esta mboka na biso. Mawa, nzambe na ngai. Mabonde li nyonso kati na mokili ata moko na nekome pai na binote. Kolela na biso ata moko na nuboyoki te nzambe na ngai. Pase leki na satangu. Boka nisata pasi na bino. Bolobaki bino bose sakrifye po bisoto zwa bomengo. Meta la pasi. Oyoki papa pasteur ndenga siliko senga. Banze mbope kuhuta kake pai na bino. Ezali pasi ya solo. Pesa biso motema munene. Pwete tolanda matambi na bino. Pwete bola kaki biso bopesa kibiso promesi. Na yango papa tango ekoki. Iyaka kusuwa na bana na yo. Longola biso loboko na litama. Poto kulela kana biso kaka tango nyoso. Merci na nyoso saleli biso. Oye lingio nzambe yango to senga ke salema. Kaso ya biso te. Ki miande to sengi na banzotu na biso pe milimo na biso. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Kimbangis moye. Moye. Paris Saint-Denis oye. Paris Saint-Denis, oyé. Paris Saint-Denis, oyé. Oyé, oyé, oyé. Tata Molimo Santo, oyé. Oyé. Tata Molimo Santo, oyé. Oyé. Tata Molimo Santo, oyé. France, oyez! Oh yeah. France, oyez! Oh yeah. Oh yeah. France, oyez! Oh yeah. Ya solo batata na ba mama na yebike tango na biso epusani. Lelo tozali le 11 février 2024. Toyoki mate indenge papa asili kolesa biso. Tokoyaka tous les dimanches pona ko recharger ba batterie na biso spirituelle.
tozali komona mayema zali koleka kati na mokili et plus précisément pe na mboka na biso bipai nyonso eza ya koningana toyebi yango pasi wana nani akosilisa yango papa na banani na biso eh pamba te banzembo na biso ekozala kinspiré bapesi biso nzembo balobi bo bandimi bopesanga maboko topesa nani maboko topesa papa maboko po asala nini mokili ekoningana to ekoningana te bouleversement ezali koya tokomona yango kaka tozali kokende etikali na yango musika te c'est vrai tozomona ete pasi eleki kati na mokili ya solo tata nyonso apesaka condition na bana na ye na ndako humainement parlant parent nyonso apesaka mobeko to ba instruction na ndako na ye nalingaka boye te eloko oyo fo ezala na place na yango boye wana humainement parlant bongo nzambe oyo asali biso a son image et à sa ressemblance nzambe azwi condition apesi biso oyo toyebi biloko misato kaka bible mobimba de genèse tin apocalypse ba résumé yango en trois mots bolingo mibeko pe misala batata na bamaman pasi eye ya solo me totikali musika te tozali kokende nzambe akoyokaka na ye biso azali koyoka kolela na biso mokolo na mokolo mabondeli tozali kotuta na bandako na basoire na babeko mabondeli ezali kosalema tozali kolela epai ya tata po ayesa ntango mokuse po pasi eseleki me tata alobi bana na ngai botika mabe tosala malamu milongo mibale nzembo ya jeteki jeteki sala noki nakoloba mingi te lelo le 12 février oye papa kuluto oye papa mfumu mbanzo oye papa mfumu alongo oye papa simo kimbangu kyangani oye totala kaka bipai tozali kokende batata na bamama ba surprise bouleversement moko ezali koyela biso ya ndenge mosusu me ya solo biso bana na ye toponami mpo ete tosala mosala na ye tozali baambasadeur yango batindaki biso a l'étranger mpo toya kosala mosala na ye topesa papa simo kimbangu kyangani maboko me maboko yango tokopesela ye ndenge nini nakoswana na bitumba ah batata na bamama totika mabe tosala malamu mpo nzambe ayesa ntango mokuse pasi eseleki na afrique to na mboka na biso pasi ayali kuna bato bazali kolela baza koboma bato koegorge mutu cruement kaka boye bakamati yo batie soki machete bakati nazoko kotala baimage te nzambe azali komona to azali komona te kanda na ye ekoya to ekoya te kanda ya nzambe ezalaka long mais sûrement e eyaka papa dirigeant s'il vous plaît sala noki parce que toza na mosala tokotosa to tokotosa te tosi toyokaki montango na bagroupe na biso toyokaki to toyokaki te bilombe ya papa oye ayayayayayaya soki natali bato ndenge batondi papa nkazi kobanga te lelo monta wana fo ekoka ayaya Thank you.
nzambe alingi akabola yango toza komona turbulence ekomi makasi ah nzambe na ngai tosala na botosi soki papa Simon Kimbangu kianganya sengi tosali pamba te tango yango elingi ekokisama toza koavanse yo tala esika otelemeli Mama na likambu, suka ya likambu, ekomi pembeni. Milongo mibale. Suka ekomi pembeni batata na ba mama. Nzela oyo tolandi ezali nzela ya solo. Me pasi ezali ya solo. Milongo ekozala kaka mibale. Oyo ya bato malamu na ya bato ya mabe. Sika bazali koyiba yo kimbangi stepe okeyi Sika bazali kobunda yo kimbangi stokeyi kombo na yezanga kate Nzambe alingi biso mingi. Alamusi biso na tongo. Malgré ma peine biso. Kasi ya lingi biso. Biso peto linga ye ndenge ya lingi biso. Bale ko sale ma mokolo wana Amen.
Suka ya likambo ebele mi batata na ba mama. Bouleversement ya munene zali koya. Toko mona yango kaka to zali ko kende. Toko ti na 2024. Makambo nini zali ko zela biso na liboso. Milongo mibale, merci, j'étais qui? Kimbangis moye! Ah, ya solo, nzela ya nzambe zali pasi. Kasindenge na lobaka. Pour être kimbangiste, il faut avoir une vocation. Mais moi, j'ai toujours dit, nous qui sommes là, nous tous, nous avons cette vocation-là. C'est pour cela qu'on se retrouve là où nous sommes. Kimbangis moye! Papa Kulutoye, le londe zali kado ya Papa Kulutu e bandi lelo. Le londe, en tout cas, soki montane ko kite na kozonga na mawa makasi. Eko kokato, eko kokate. Dirigeant oye, eko kokato, eko kokate. Ah, kolubana ko sala. Kore kyo ye. Toko koki sato, toko koki sate. Boko kisi deja. Ah, nzambe nange sengwe, papa kuluta koza nango lelo. Papa simo kimba ungu kianganya yo kaka akunake. Papa, eloko na yo senga ki? Yangoyo. Ah, nzambe nangai. Bama moye! Mama mwilo ye! Ah, heureusement, ningombe tikala kina mama mwilo. Soki tata mwilo mbele pasi. Jete kio ye! Toko longa to, toko longa te. En tout cas, soki to bandi musala, pardon. Oko mela mai zonga. Mepi somo na toke masolo batu batikali muke. Soki tangwe pusani ale. To lingi sikoyo. Ah, nzambe nangai. Fakio ye! Ah, ceinture à papoye. Oye. Moussala bosala. Ezaka kabino. Bakoko na biso ezali bino to binote. Bino, hein? Ah. Pied gauche. Toko kokisa makambu ya papa to toko kokisa te. Na tie doute te parce que naibi force na bino. Fliki wo. Bolobini ni fliki. Eko kokato, eko kokate. Eh, nazana doutite. Sepeka oye. Oye. Eko kokato, eko kokate. Ya solo, eh? Ah. Oui, soki natali bilongi yango, on dirait oui. Ça promet. Ah oui, tokoti na 2024, hein? Makamboza koye, la bisona bouleversement. Total akak. Bamba te balo baka kaka boy. Balo nzambe sana montre. Oh ya bisona yaye. Eko kani? Mende kaka vraiment to senga kaye. Ba ye sakaka tango ngo mukuse po passe le keza bo ete ya. Talanke mbo ya bandimi. Bambongo nyoso to yaki nango. To luka kapete to leka mille fois. Te. Tango to uti na bandako. To bongisa ki to bongisi te. To bongi saki, eh? Aïe, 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 Papa Kulutu, oye! Bilombe ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Bana ya Paris, oye! Ah, slogan, oye, outa musique, eh? Ah, la, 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 la. La victoire est certaine! La victoire est certaine. Car Nzamba ko sala likambona ne salema na mukilite. Toko mona yango kaketikali musikate. Biso to zalaka kabana botosi.
balobito tonga Yerusalem. Lelo papa sengi biso likambo yonanga ito yebi ndenge na lobiso kibokokisi yango te na koyoka mawa na boyi kozonga na mawa na kozonga na mawa lelo penza tokokokisa yango ya ya kiese kampile aya ya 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 tulenda kweto seva. Aïe, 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 aïe. Croix-Rouge, oye. Oui. Scout toujours. Oui. Bajen, oye. Oui. Bino slogan, abine la rani Bajen. Bozaka na slogan. Boto Bandeli. Bajen, oye. Oye. Bajen, oye. Oye. Bajen, oye. L'espoir de l'église. Biso motema na biso na ba jeune. Mais na bandi biso nyonso toza ba jeune tozali awe. Eza bo ete ya. Toyo kimbela ba bengi biso mardi ya. Toko kende te toko kende te. Po nyonso misala wana toza ko bongisa deja terrain na biso. Avion tango ikitaka. Bato basala kana sewana basiba bongisi po bayebi apaki oye comprenez mon émotion koko les apasi batata na ba mama apaki oye apaki oye. C'est ça qui est plus important dans Ndako. Et ça, c'est bon. Hein? Ce qui est fondation, c'est Ndako Kotongama. Et Yangwana, Lelo, Nde, Lelo. Aïe, Ngaye. Bon, vous voyez que ça n'a pas de son. Ah. Je sais que vous voyez que ça n'a pas de son. Je sais que ça n'a pas de son. Tata Moko, Azalaki na mwasi na ye, bazaki o vivre na mboka. Si koyo tata Monique passe le ki alobi malamu na kende na ville na kende ko luka musala na capitale ake na capitale ake ko sale pa ya patron moko azo sale pa ya patron ba komi na fin du mois patron alobi na ko futa yo le lote nga na futa kaka na suka. Tata wana sali de mois et de mois. Moi, ce que tu as baillé. Ce que moni moutatine de message, nakoya, mais atine d'akata et l'autre côté. A sali 3 ans. Patron Benguye à lobby. Papa, yaka kozwa paye na yo. Aye. Azako zela mbongo. Patron akoti na chambre. Aye neloko na maboko. Apesiye atala boye salaki lipa, le pain. Alobi pei na yo yangoyo. Meoko fungola yangote. Poli papeto pasolaka to tie soit beurre, fromage et tout ça. Bambalango bien, alobi lipa oyo, oko lia yango te ti, oko koma na ndaku. Oko benga mwasi na yo, bongo oko fungola. Lipa oyo na pesi yo. Asya banda kiko yima, yima na motema, alobi kaso ontonta tenga inzambi. Ah, pendant 3 ans, pour ne gagner que du pain, qu'on peut acheter n'importe où. En tout cas, yimaki, yimaki. Mais n'a pas sur condition. Nanzelo sa kokende kotala na simate. Ata oyoki nini. Yonzela na yoka kalanda kaka tout droit parce que akenda kana makolo.
ni gauche ni droite te kaka tout droit tinanda kunayo kimbangis moye papa na zuli panaye mais vraiment ayimi yimi ngape na place ne c'est sûr ngakutu nanga na tika ngusuka ndzela ah na sala bonne akeyiti akutani na batu balobisi azakunate ba pesa ke ba condition akeyiti akomi na ndako mwasi pa monya tata oye a sepeli alobi ah ebele ba ane oyo kedeki vraiment ko sala na ville kuna ah j'espère que vraiment yeli biso richesse parce que passe le qui abi ah mama na bana yakanana koti na ndako bavanji alobi tala pei ba pesinga kaka lipa alobi ah bongo kenda kosani musala nino zala ko sala ba peso kaka lipa donc outi ki sasa kuna soki wapi oyelinga kaka lipa alobi mama na bana bongo na sala boni zela to kabola yango tango fungoli lipa batatana ba mama or na diamant basepela kito basepela kite Pasi na bango esila kito esila kite. Yabise ko sila to ko sila te. Vedi le musuto ndima kayango te. Atika ka to répondre te. Toza la ka convaincu batata na ba mama. Ngana za la ka nga convaincu. Quel que soit passé koko yela nga. Mais o to yoka. O to yoka ka. O to monaka. Na yebiete. Eko salema. Nzambe ko kosa kate. Bouleversement kalate ko ya. C'est vrai to yebi mokolote, to yebi ngongate, banzembo to yembaka. Yangwana batatana ba mama. Totika kaka mabe, milongo mi bale salemi. Yo zali kote nini. Totambola na solo. Soki to salika mwa e fort wana to lingana. Totika mabe, nzambe ko kiti salika mbuna ye. Oye ba te ibiso to bomba pe to sale la po mokolo suka to so ko bikisama na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Toyoki mae nyonso mama lobina biso to sepeli to sepeli te. Sauf ke biso ba bambuta nde mama busani biso bambuta suipe bambuta yo kokato yo kokate. Bosani biso penza to zaka ka pembeni na ema bosani biso biso moto milobele kokate kokate bon ya biso pe kokaka to yamba malako ya mama na biso alobi na biso na mokolo malelo na kombo misato abule na kombo tata mwana olio mosantu